demande ko balanzi TV du peuple RD Congo n'est pas besoin mika si ya moto banda na ko na penza na pesa matondo mingi na mozalisi ya chaîne papa Symphorien Kalala Mbalandai et pas besoin mi Congo na ngambo ya Belgique ko pesa juste matondo mingi na moto o peza azas na caméra Joseph Tumba Mbalandai kasi topesi bino susu mbote pe matondo epayo bozwami pamba te bosili penza kopesa biso ngonga ya kolanda bino pamba te sika oyo bosolo ezalaka biso totiaka motema mabete na sika ete tokongisa Kongo biso totiaka yango te kasi lelo nakotaki kolakisa bino tokoyebisa bino ntina ya mobembo ya tata mokambi kasi lelo nakozonga lisusu mpona koyebisa na baye oyo bayebaki ntina ya mitinga ya Ariel D ezalaki mpo akobengana kabila te mpona kokanga kabila eza nango likambo mokie kasi bakendaka likambo na lombangu te mpona nini kokotisa bayimboka ete tisekedi akanisi lokola atambusi bavyo bongona nde kokanga kabila mpona bandeko oyo balandi yango na bashane moko bino mongo okendaki komikotisa na bashane mpo bozwa makambo bongo bosilikaka toyebisaka bino zala esika oyo okoki kozwa okozwa vi na oyo ezala molai ozwakaka stress te kasi esi epai bino mokotala bitalatala wana bozwa yo kolela boyo kozongisa ngambo na biso totala mpona koyebisa so bandeko oyo bazokosa baninga ete tisekedi akendaki kozwa bavion wana mpona kokende kokanga kabila kabila aza nani mpo bakende kokanga avion bakende kokanga ye na avion kasi nayebi te na bandeko balandi oyo bozokosa bato pamba te boyebi deja elongo nini tata yango alingi asala mpona makambo etali mpenza bavion tango tokangaka makambo ya este nazongwa lisusu mwa ndambo tango tokangaka makambo ya este toza na basoda te toza na bibundeli te mituka to bashar oyo ute koya oyo eza tisekedi nde asombi yango kaka na ngonga mikeo kasi ndeko oyo atikalaki mokumba to atiki mabulu oyo Joseph Kabila asaki mpe na ngonga kosomba bisaleli te asaki mpe na ngonga ya kotonga Kongo te kozoloba ke avion wana lokola etamboli bongo ekoki kobangisa bayimboka bayimboka bakobanga bakoloba ete bakanobanga koloba ete angola eleki biso na makasi biso na bino tokosa na te mpo nga azaka kosolo angola eleki biso na bokasi te biso toza na nini kabila atikeli biso nini atikeli biso bashomer atikeli biso kuluna atikeli biso bamiyibi akopie biloko ya leta kabila atiki nini na mboka yo oboya angola oleki angola na nini pamba te mpona tosilisa guerre na este na ngonga nini tokoki kokanga misolo na biso mpo tosomba bavion wana oyo bino bokomi kotiela ngo motema mabe kasi ngai na bandeko sepela po ganga lisusu ni bando yakokanga ke kabila tisekedi asangani na kabila po ete asala continuité kasi na mwamuna biloko bino bokomanda kokanisa eke mopandi tisekedi yango mosala makambo oyo bino bobanzaki te akoki kosala ngo lelo bino bokanisi bamikili to baeta nyonso wana po ekoma ndenge eza wana basala ekaka na babokasi na bango eza bosangani tango tobengaka etat uni tosangani biso nyonso tokomi bomoko te so tokomi bomoko soki eloko molokolo na oyo eyoki mpasi moninga mpe fo ayoka mpasi mama te boza esika moko bozolia esika moko bozobanza mpe makambo ndenge moko kasi boniboni akoyi kokosa populatio oyo ete tisekedi atyaki baavio wana mpo ete akende kokanga kabila kabila likambo na ye kosilisa mbe ekosila mbe na bazuzi bazuzi basi bazwi bokasi oyo tokobenga mpenza justice oyo eza indépenda eza mpenza na liberté nyonso kasi ya kokosa bandeko ete asali atambusi yango mpo ete akosa biso kokanga kabila akende kokanga kabila na kinga kata bashane ya boye bokanga soki kozala makambo koyebisa baninga te boluka esika nini oyo tata mokwambi asali nano eloko te akende kosala bino bolamu oyo bazonganga baseyela bana mboka bino eza kaka mabe bino soki oposala bino ezalaki nini ekobaka na kabila po ete mpo bandoganga banzembo bamandeki koganga ete akosala kaka lokola kabila sali kasi yakomosala o kabila asalaki te kabila abanzaki ye ete mpona kosisa guerre na este fo kosomba boye fo kosomba boye te me ntango bogangaki awa akosaki bandeko ya este akotia etat major na este bokende kozwa kaka mapinga batie bango baza na bibundeli te baza na minduki te bayimboka botelema oyo azolanda eloko apartage pamba te balingi siko babebisa mayele ya bayimboka pamba te toza na ngonga kobebisa mayele ya bayimboka te kasi toza nde na ngonga oyo biso tokoki kotonga kongo elongo na tata ya ekolo asangisi asangani na ndeko na biso lorenso po ete basunga biso biso toza na eloko te kabila atikeli biso eloko te soki tolobi tozonga tobandotanga biloko nyonso kabila atika abebisa kutu na kobanda bambula nyonso oyo abanda ti na ndenge akei kabila atikeli biso nini atikeli biso richesse ya bakuluna atikeli biso richesse ya bafazere ebele na nzela
ba fasa ba bota mi bele pa mate a robota mana mama mo ka zoko ka kozwa penza mukumba na itatiki mwana kimya kena barabara komi kozwa be musala ya kuiba boye bisanga na mboka oyo bozata na izini ata moko te na kombo ya kongo bozata ni loko moko te na kombo ya kongo kasi kabila bande kozwa mwa kasi to ko pesa bokasi na ye na ba na na, na ba privé to vite ba privé mo soki za la reba mo to landela pe mo nye ko za la reba mo azo linga ko sale loko ya ye moko ete po ekoti la kaye mbongo kaya asala eloko ya leta po ete ba imboka nyoso ba ko ba pena kulia eloko ya ngo kasi asakina likanisi ya kosala eloko ya bongo te na ngonga oyo toza na posa gratuite na biso bana na biso oyo bazanga ki kotanga kobanda mambula ebele bapesi bango mpenza ndingisa ya kotanga bakozwa misolo wana bafuti kasi lokola ye aza na mayele tisekedi aza na mayele ya diplomasi ayebi lolenge nini basololaka na bato po ete basungana biso toza na posa mpenza ebisaleli ebele kotala mpenza na ngonga oyo toza nango toza na makambo ebele ya kosala kobanza kosangana ya cash na FCC tokanisaki ekokende liboso na ye pakendaki akanisaki bongo ekokende liboso kasi atali oleka okende liboso tozozonga kaka nsima akaboni afungoli kofungola fungoli baporte wana kokaki kokanga maboko te mwene ezalaki makoto ezosala makoto tokoki kosala ndenge nini po ete mapinga na biso bafanda na este tokotaki koyoka awa ndeko na biso ya finance wazelaka misolo ya leta ye alobi ete akendaki na este akendaki kokuta kuna basoda bazobunda bituma na balagom kasi o atikeli bango richesse ya balagom ezalaki na nde kabila ti kabila fala asombela bango basapoto bibundeli asalaki eloko wana te ndani atikali na mokumba na ngongo na ngonga oyo tokobetela bino eza teke tata mokambi afandi kaka mpona kofungola bikuke mpona bayo baza na posa kosunga mboka baya kaka bongo ye pa afandi kaka bongo te akangi maboko te azokoba kasi bandeko ya lamuka bolamu ya fati bozolinga bobebisa ngo kaka na ndenge ya mabe biso tobandaki kosepela boyebisa lisusu bato ete tala moto yango oyo tolobaki makambo ezalaki ya solo toboyaki epamba te asangani na kabila tala komi kosala makambo kabila komosala kasi fati wana komi kosala makambo kabila sala te miba yango wana emati este yango wana solution komoya libundele komoya po ete totia kimia na kati ya este pamba te ye na kati ya masolo tokoyiba na kati ya este azala te kasi bandeko totika kokosa bayemoka biso bapandisango tozala wana te bapesaka o misolo ya motu moko boye po okosaka bato po ete yo otalaka otalamaka ozwaka bavi bavi wana epesaka o misolo kasi ozobebisa mayele to makanisi ya bayemboka kasi tobeta lisusu lisolo ya ndeko moko akomenga amoni moto moko boye pazaka mopandisango azoloba mabe ya nani ya bandeko mosusu ya ngambo ya lamuka ya Moïse Katumbi azoloba ya Francis Kalongo aza soki aza ingrat soki ya ingratitude azoyeba banzembo moko boye ya bien te nangi nayebisa bandeko eza na bapandisango na ndenge ya mabe te oyo akomona aza lese alimbisanga kasi bosolo ezala kaka bosolo ntango biso tobandaki kotambola mpona makambo ya mpona kosala mosala ya kopandisango oyo elongo na kondo tisekedi me mwana mwasi wana azalaki kosala emission ya miziki soko tuni ye vi ya bozi bozia na koyebisa yo akobetela o lisolo ya ye atelema bwatuna mpe to azala mpe sika kondo tisekedi akosala deklaration na ye pa filma atuni mpe motuna atatango tisekedi azalaki na opozition ye ayaki te basi bandeko moko batie mpo bapesaka bango misolo ayebi na ye bavi ya bato te kaka bango moko balobaki atoboyi tisekedi po asangani na kabila tisekedi akaboni na kabila bango bakomi lisusu ne bolamu ya tisekedi akomosala na kongo yango nde komi babundisaka ye nango soki asala eloko moko amalonga bango bayebi mpona kobundisa ye mwana mboka nga nazala mpona korepondre bamisusu oyo balingaka kopusa mayele na bango te pamba te biso bapandisango toza bato moko totambola mpona kopanda sango nini osango ekoki kopesela to kobakisa eloko moko na kati ya mboka kotambola koluka ete lokola asali boye tozosenga asala lisusu boye kasi bolamu oyo azosala wana biso toye place wana mpona kokosa nango nga nazomona mpasi te pamba te baye mosusu oyo tobengaka bango bakuyakuya bautaka na bango na bamusike bayebi na bango te ndenge nini ebandaki koleka ndenge nini ekomi ntango azobenga francis kalombo inga ntango francis kalombo abandaki kosala abandaki politike kala ye azaka na francis kalombo epi azoloba biloko moko na kati ya lamuka ngo ntango babandaki kosangisa bambongo mpona mamu na bango ya kampagne wana ye azalaka
Francis Kalomo ye moko alobi na munoko na ye. Biso pe to luka ye na telephone. To benga ye, to yo kisabi. Ye moko alobi na munoko na ye. Muzi tutanga bandai ko matana ma viola. Bandai ko futa mbonga bien pa nani. E u bandai ko uta wapi. Muta solo bandai bo solo. But so ki nani Moïse ayaka na ndenge na ye. Abandi politiki na ndenge na ye. E sala kalisanga. Po ete babi misa eloko moko bango nyoso bazana ngo musenga. Kasi basa ki na likanisi ya kobi misa eloko moko po ete kabila kei. Baninga babanzi loko la kabila kei pena na ndenga solo pamba tele bande babande ka kobanga. Pamba te kabila bande ko banisa. Basa ki na bango na mwa rezo. Kasi bande ko batale ete chisege na kabon na kabila. Me boni boni to uko fumbisa e. Biso to zaki kama na posa ete kabila kei. Biso to luka ndenge nini ya ko chanje mboka tuya ko tonga mboka. Kasi komi na ngonga ngo. To komi kaka asoki asali bolamu bolamu na oya obe misa. To zana ngonga moko. Oyo ata o telemi ata o fingi ata o fingi obengi tiseke na makomo nyoso o chilongo yo échange ta kozala kaka président de la république soki oboyi fachi okosala mokili na yo pamba te na kati ya Congo awayende président soki oboyi kozala kokondima ye président kende na Brazzaville ondima ta sasu kende na Brazzaville ondima ta sasu mpo awa ata mokonzi na yo mpo ochange yango te akotikala kaka mokambi tata ya ekolo. Et puis bon lingo na yewana ekozala kaka na likolo ya bakongole. Kasi ekozala fasi biso ba patisango o leto kota penda to sala musala na ndenge sene to komi lokola ma porte parole ba. Ngane na lobaka na nga pona mulamo wa fati. Jour ka ba usala na beta musu nga pe na lobaka ke asali na bi. Kasi nanu na moni ma bena yete. Bitumonga na moni za ko ete azala pose ete ko wo ke ndenge sene. Bitumona mona za azala pose ete kongole afanda azala pose pe kufanda na kongo kaka ndinga belela ka le bandelete bayimbo ka bozo mapamba ta zakana likanisi azakana posa abite ya ba o ya ko benga pe ba ko luka bati ya pe mwa eloko bati ya pe mwa mayele na bomona kati ya kongo pamba te yemoko eko simba tende sala ka lisanga ba tunyoso o bazana musenga ya ko sala kongo lokola ba ndeko Moïse Katumbi lokola ba ndeko Bemba bazana posa misolote. Asaki na posa kabila ke ni kabila ke isiko bango nyozo zongi sika mu kwete baba ndaki bitumana wa na li mete a tike jo zo boya na abinga ka tike di president ya rassemblement tike de konza bango na rassemblement bango moko nde ba linga ka ku tike ba pesa deja ko konjwana banda na se le lo siko ko konjo bino ko kabela ka ewana akomi siko ko fande na ngona ndenga solo yo ko bi ko boya pamba te yo zaki na posa yo zala ozwa kaka yango po ezaki yango ko na bino tike la bino zo bandeko wana zaki mwa mukie pona koyebisa na bandeko o wana bazobunga mwa mukie ke bazobangisa bayimboka bango ba po bayimboka bango raisonner te bangole nde ba l'équipe sur makasi biso to boya ngo te to ndimi ba l'équipe sur makasi po to zale loko te kabila tike biso loko te fo to ndima bokasi o facha ko sala diplomatie makasa do na solo ni ko solo bo nyoso pona kuluka kimia pona kuluka lo lenye nini komo ko ko tambola ko komo ko se tikale paf kabila tikena biso kabila zo misu nyoso ba nyoso pia nyoso tikile lo kote toza a zero azulu ka nenye nini ya kotele misel kolo yo tele me ko misu ko bundisa ba vio o yo ko tia biso kimia na kati ya este tuka bande ko balandi pola na ba wana te to ye bani ba to nyoso ko ba kutinda to ye bani po to zala kana tere na ba o ba uta miziki nde ba yaka kocha trouble a mingi po ba yeba rate ba yaka na biloko na bango ya polemique ya kosinga na ayebi ne loko ikolo batena kata politique za kabongo te politique pesa mayele na yo sala analyse ndo ndenga na sala kana ndenge na ngana monet fachi akeibu akia azui avion wana ta ba ngole wana po ya kotile le kimia na kati ya mboka na ye po azala makokite kabila kina na nyoso tozo bandela zero azulu ka ndenge nini ya kotonza sekonde so li je fon la sale dans pour la nuit pour être ni solo mon nana to lo que lo ni to ko sa to ko ipenza la suka e sala ki benza bia no wa ni ko mele na whatsapp atinde na nga ba lia ba shen mo ko za biza izo abie solo ba makamo e bata maboma iza e bata maboma mo biso na solo bi ka molele ki biso biso to na ni banda 18 ta kabila sale lo ko te na 2 ans kabila ko zonga au sala blo ko ngole sa na 2 ans et tu sais que tu as la blo ko ngole sa na 2 ans ka e pa mangula mi bale po e o za pe gouvernement mo kabila mtacha ngo po ete acha ba mitambo na ke le kusote to ko mina suka ba de ko balandi za ki peza mo ma lo mukie ya kuzongi sa ba de ko na ndela ba tika ko leksa ba ngoma na ole ya ko ba makambo na balo ya makomita di sine ba ka ngata DG ya sine ba ka ngaro ya DG ya regi des eaux
bakanga bango baya kosamba ndenge nini bazosangisa bana mboka kuka bazosangisa bana mboka mai ulia koloba bongo bakanga badwana so bakangi bango tokoyeba misolo ekendaka wapi ya régi de jeu ya sinde ekendaka wapi na bandi tokomi na suka na pesi matondo mingi na bino nyonso okola ndingani payi kozwami na moni nayoki deja mwa esengo mpo bate bandeko mosusu bakomi na kosa ya koloba na na TV du peuple RD Congo doza wana soko zana kosa koleka na émission nga ange kasana zala WhatsApp na nga eza wana pamba te likambo kongo eza likambo na biso nyonso na pesi matondo mingi na moto aza siba ya kamera na Joseph Tumba Balandai na pesi susu matondo mingi na mozalisi ya chaîne po azali bongo na Belgique papa c'est Fabrien Kalala Balandai tukutani penza mbalisima na bandeko nyonso basabone te bosabone pe sango oyo bo panza yango pamba te bato bazoyeba te loo nyonso lekana nivo nini to na ntango nini tokomi po tomatisa Congo tokutani mbalasima.